bati na eskele yo. Kaka. Otu na bango na matara. Netis po. Kaka na mati. Change bilei na yo. E sante na yo iku change. Na lingi mo kilibayo kama kama na zoloba. Mutumo kwa kosa yote. Yo denge zamba lobi. Landango yo swa so pesa na sanza. Lia. Okumuna makamu iku zalima na sante na yo. Ba muneni ya buzo ba wana ekozalate. Mwasi nzoto. Depuis okomi nzoto. Epesi yo nini. Kutu mobali akimi yo. Akosi ya mwasi nzoto. Asundoli yo. Tangu wa mwona kiyo. Nano oboti. Oza akimensi. Degelas. Tozo loba awa. Na eko finger mutumote. Tozo loba awa. Pona sante na yo. So kima kama nazo loba etuti yo. Molimi si me. Na eko finger yote. Na eko la, like so verite de choses.